Totali be mission mo Rambo awa na masa na musuba sala ina e Rambo alobi atindela ifali SMS ya joyeux anniversaire fali azongiseli ete totali pe fali na émission ya ndeko moko pe boye ye pa l'équipe ba bekele lisolo ya King the King ya lobi kombo wana ye King ba fanatique ne ba pesa yango. Bon, bah il s'est bien à opéra mon père King the King. Ya lobby ah. Mamou ya King. N'a pas fanatique ne pas pesanga. King opso e bagi King qui servi à ça qu'il n'a pas payé son âme. Mais bah combo baboye. Etali était Mikolo Romine empereur bah fanatique bah pesier. Bon, Togolo baran ndongo zo uta. Na partie à combo ya King. To à partir ya Kofi Olomide, il y aura un expliqué le mot. Et c'était par rapport à un mot, il a subi beaucoup de Kofi. Kofi a commis ici et puis va saluer ma vidéo pour Kofi a fait anniversaire, il a subi à 50 vidéos et moi ça il a bon. À soulever ce point moi le que et bon il y a un coup d'un peu de bateau, on a bango to so la raté ba so la bien. Et ça là concernant ma concert, bandoule belé. Héritier Wata Showbiz dimanche le 16. Il y a $100, 5 invitations. Et puis si tu as tout, à partir au sommet de billet. Quoi d'accord à partir dimanche le 16 mai. Il y a ce qu'on a village chez Temba. Ville héroïne à Mabé Showbiz, village chez Temba. Et même jour, dimanche. Il y a des affaires à faire. Héritier, n'a fait un quadra. Donc, sous qu'on a fait jusqu'au 15, on a Aigle, ma papou, il y a ce qu'on a Rotana, il y a 100, $50. Donc, le concert, il y a Batal, il y a 100, $50, il y a 200, 50. Donc, il y a un concert, ils ont un bateau, ils ont un bateau. Le Ngonia na papa na biso, papa Chilombo Tiseke du Fatih Béton, Mouto à Télémissi. État de droit. Donc, à toi, il y a 1000 francs de victoire. Au écran. Merci beaucoup. Biso ba maman bana to soufaka fort pour na classe bana. Nous avons muta stala makambo les appelle kaka muto ye moko pe ebika makambo nga classe bana. En tout cas papa eloko wana koto wana ezelo ko tika ka tepenza aza mutu moko donc soki pe pesika bilanga ngo place eza munene ya ko fanda ko to bilanga wana ezali asala na bilanga pe ko sala bien. Ouais, merci beaucoup ba musulman. Moko asalo ngwagi balongo lié bache mususu allez et comme siko Ramadan sili siko mutu ofa kumbela kilsi ya Ramadan eza oya kota kisika mais oya kota kala aboyi aena kirina ye eche désordre leona Kinshasa batu bakufi babomani la police batumbi ba jeep bakati ba policier ba mitu donc et là, salami wana tokondi mango jamais. Et là, moment est simple et facile. Et puis dans ça, dans la carte il y a église. MBK TV number 1. Nikolo ba uta nikolo ba koya na seba ba lugana mabele. Chaîne télé moko MBK TV. Patrick Moubenga. Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. Patrick Moubenga. Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. MBK TV Moupé Pasika. Tout l'internaute. Vous s'abonner à MBK TV. Merci beaucoup d'avoir branché dans MBK TV officiel. Site à Patrick Moubenga de Bouche à Bundarana Koisambo. Une émission de l'eau dans un bil à côté là. Tout le monde dit Internet, c'est baby à danger des autres de côté Internet. Rando na Internet. En tout cas, rando venez sur place dans on à Congo, rando na politique, rando na Noule. Rando yana tina mboka ba rebelle bazali donc rando là partout. Donc on dit to eboye to ba na première partie émission affaire à rando ya Kofi na Fally Ipupa Aigle. Bon bila hôtel là songi.com baza. Aba na on peut ça bambote. Boto bande to fungola dossier pour les ba musulmans ba bon manifort na mboka.
tokobeta mpe masolo nango tokobeta mpe masolo baconcert eza toleki na banzela tomoni déjà baconcert ba $100 ba $50 tokobeta mpe masolo bandule wana tu mbila kotela kotisana masolo toyeba ndeni tokobandage. Merci beaucoup papa na Keina. Bambote tout na babonné na biso partout dans le monde de bozolanda biso na tango oyo na pesi na gros bisous pour continuer à s'abonner massivement pour bolamba makambo ya réel oya bien biso mission na biso ezalaka papa na mama na bana bafandi bozolanda boyoka ba insalité te boyoka ba inchirité pour pas la biso to sala ba analyse to sala biloko wana te bambote na nga na pesi na Patrick Mubenga le Bourges Karine Kumula Panora bambote na to bambote na Guinée ba force internationale ya Mère Aziza ya la Sanvoudi motema Naomi Kosa bambote na to Irene Bopeto bambote na ngeke na sion c'est là Patrick Muyaya motema maman Benoît bo comprendre biso to remesa na poste na to fanda nango honorable son essence Patrick Muyaya bambote na trop to pesi héritier vous qui na la crèche papa na Teresa bambote trop. Ouais, merci beaucoup excellence Patrick Muyaya communication ya mboka Congo et na maboko na yekwa. Donc, tu vois que les fleurs rebellés. Bon, affaire Yarando, il y a Kofi Olomide na Fali. Nenge to sali totali be mission nenge lekeli. Nande to sali ba analyse. Ya maramwango. So totali pena bien. Bawe na bawe lo roda. Bawe la ni mbongo. Bazo wele la ni eloko moko boye ya danger entre deux grands musiciens ya Congo wana. On totali be mission mo Rambo awa. Namasa na msuba sala ina e Rambo alobi atindela ifali SMS ya joyeux anniversaire fali azongiseli ete totali pe fali na émission ya ndeko moko pe boye ye pa l'équipe abekele lisolo ya King the King ya lobi kombo wana ye King ba fanatique nde ba pesa yango bon ba FCB vient na pe Rambo pe King the King ya lobi mambu ya King nga ba fanatique ne ba pesa nga King opso e bagi King ke serve asa ke ndana e pe son âme mais ba kombo ba boye etali ete mikolo komine empereur ba fanatique ba pesi bon tokolo ba randa ngo zo uta na parti ya kombo ya King to a partir ya Kofi Olomide ndenge emso za ba kutena inosi ba sololi akumisi ye pena nenge Kofi akumisaka MC dérangeaka kota fali ou bien randongo pena ezo uta wapi mbila rotela tozo comprendre sous musique ya Congo ote. Merci papa na Keina. Bon au moins ni rando tango ebandake ba kolo makambu d'abord bango ba yeba place ba uti na makambu na bango biso nde tango ebimaka to komi koloba ebandaki boye o biso nde to lobi wana to tali na TV tozwi maloba tozosala ngo analyse mais vrai po ebanda po bakomoleka na télé ebandaki ezalaki nini pe bandelaki wapi donc ezaka ka bango de wana balekorsena bango moko bayebi source ya ba problème na bango mais biso beaucoup mingi tolobaka nde to teyaka fali azali mwana Kofi aboti na kati ya musique Kofi aza papa est-ce que bakoki kowelela penza nini pona kombo pona ngala ebi le King le roi des rois ils ont nzambe donc il est moko nde pena King the King donc le roi des rois même maintenant abi ke kombo ki ya King ndenge fali alobe za ki King que stere mené ya King the King mais ça ka yemo le roi des rois te siko le fali akomi na empereur so Kofi ba bina komi na empereur po ya bi wana bato bapesi ba fan c'est que pe Kofi le minute bapesa ba kombo ya ba fan bien moko la mukarabi lelo nga komi na ngabo et ça normal lelo pe ndongo benga lelo ko benga o Frida Uzi kimbimbi wana nona yo lebi kuna ko lo ba Arlette 16 plus na batina nga 16 plus lelo na koma na ngambila hotela e mabete ce qui mbila hotela mususu abimi et salinine na ko sepela po na monique kombo na nga donc ekoti bon yo kana na expliquer le mot exact par rapport à ndenge mo inosi bakuta na Kofi Kofi akumisi pe basali ba vidéo pour inos Kofi le ba anniversaire inos bi asenga ye vidéo yango asala ye bon a soulever sous point moi le que et bongo hier nda kuta na pena bateau ngana bango to sola raté ba sola bien
et ça la rend le côté. Bon, ça peut-être pour un côté, pour il n'a si bien ça comprendre déjà que avant bimisa bon faut attaquer Dicap. Pour Dicap na aigle ne mouton na moi chaleur. A autant la moi na ba mise na ro tout aé pour na so makambo za ye. Ce qu'on fallait n'est-ce qu'on a comprendre que il n'a si bien tout araé pour y azo espace à boire ka ba yo kaé. Sans comprendre bilo wana. A changer les stratégie. Ya vivre un soupe na batu musu soupe na ba biyoka yoka ya batu na ba entourage de ba na ba masolo na ba biloba lo ba musera na ba internet ça. So ça l'analyse on a bien. A ko so pe na ndenga bongo. Ozo mo mais conseil na o pe ça. Ma mu na bango mi balé ba so na bango po ba sala ba grand ranking. O ke so kofi aye bo ifali akebo. Mais ti ba soignagi. Mais o pe lo wa to mo na ngo na ngo problème moi danger thème sur ba kandaka mon dit émission sur internet c'est l'équipe ba jeune momi balé ba ça en Europe fi wana lobby et moroge et ça va monter mutako tinda manipuler mais ce qui aime sur bango ba tikali na idée quand même sur ça fait mais le roi derrière moi lobby faut longola ngo po mutabane comme ça mamone zaki Anya Star abimisi makamona na ipe sandali na ba beauté azongisela ke déjà réponse abi obetani na quartier la telle lobela makamuno ya bana molokai lobela ba vieno ba bende ba patieko eza biloko moko ya batu balala ka ba ko créer ba ko sala analyse sur yango neni ni likambo oyo ezosila te peut-être mususu profiter ndenge batu babulaka eloko ndenge kozolekisa ke ndenge babakanisa ki peut-être okozala profiter keza ya solo eza kofi eloko nini mpe ezolekisa ke nde babuleke peut-être eza profiter eloko ezolekisa mpe keza ya solo eza profiter donc point d'interrogation toosuka na wana eza kaka makambu omoni na vi nde toza boye Frida yo mpe oza wana lelo oza deya na bana mibale bana na nayebi ke baza bamama oyo tokosenga kaka na bamibali tu oyo bayebi bazokende na jaka lokolo wana obota lelo na basi mibale bya nini en tout cas bozalaka makasi mpo bolingo ebomaka so mpo leki na basi ebele omona bolingo ebomaka mais faut kogarde faut kopesa respect tous les deux côtés onga na kokosenga lelo nga na kokozala na mwasi na deja na mwana nga sika mobali moko aye tandi kovivre na ye ye pa na bana na ye c'est normal faut na accepter bana na ye ye pe mobali na faut accepter bana na nga ezalaka toyaka na banzela tokutanaka tofandi tokabwani mpe bolingo so totikalaka éternel poni atetikala mpe éternel mate poni ezala boye so toviva tobalani mariage so tokomi ti bakoko moko akufa moko atikaka moninga tomona te tokufa nzela moko ezalaka bongo ti amsu mwasi akufa atiki mobali donc tokutanaka tokabwanaka eza nango fin du monde te fin du monde te bolongola ve mopawo na makambo wana fali ipupa ye mosi alekaki alobaki mpo nanga makambo wana omona yango donc tolandela beaucoup plus tokolobela ndule ça aigle étant que parents artistes africains et bana mokili mobimba donc conseil ezaka ke bafaire mosusu fallait pas kuta olobela ngo na batélévision po eza makambo vie na yo foyer na yo fallait pas olobela na batélévision fallait question on est réaki ozongisa pena journaliste ake te oyo eza vie privée nanga nakobeta yango na télévision tobetaka mingimingi masolo ya bachambre réponse fallait apesa yango wana siko réponse yango na ndenge ebimaki na nde bato basali yango baémission ezomatisa su mafuta na likambo yango tosengaka conseil na aigle baquestion bongo mbala nsima koreponda yango te so journaliste atuni yo fo zongisa na déontologie ya presse akobeta mingimingi masolo kaka ya musala oyo artiste aosala po vie privé eza makambo mosusu ekotaka na sentiment ya ye moko artiste akokotisa vie privé na ye me eza yango te bato bana yango besoin bato bana besoin plus ya travail artiste wana banzembo na ye baclip na ye nde bato bakokonsome baconcert na ye nde bato bakokonsome bazalaka attentif beaucoup plus na nini ya vie ya artiste ezalaka bayeba kaka artiste abota akana bana namonaka mingi ezalaka mwa batuna baartiste ke non ozala bana combien balingaka bayeba mpo ozali artiste bana no bakoyeba ata bamonaka bango te bobombaka me bakoyebaki artiste bwazala na bana mibale wana elobamaka nango me ekokomaka te kopeti mo bimeno na coin kuna o mama laki na bino no yambake na palin te mpo na nini oyo obimaka okoma obima na mobali moko boye siko mpo na ekran na mobali yango te toboyana eya na sensi te
faut retourner dans des artistes qui voyagent qui bon retourner qui voyage na ye et l'équipe ndenge nini mais ba Côte d'Ivoire na beta qui ba yamba ki ndenge nini ba nini ba biloko le bezaki nango ebele. Merci beaucoup le porter concert azali musicien azali artiste en tout cas za mutu na yebi ki ayoka kapona nena mona ke na yebi ki ayoka makasi déjà ayoki eza peta su yo lobi yango mais peta su na bato mususu pe ba yebisaki ye donc ele on ngala baka yango na papa na Frida House tozonga na biso na makambo ya miziki wana eza nango kaka toli ndongo pesi en tout cas makambo ya vie privée ya mutu malgré tout mamsusu papa nde tosala boye pe mamsusu bafana baboni boyeko bango baza ba star vie ya star ebo mamaka te vie ya star fo balobelaka yango oui bakolobela yango bino booloba bongo mpo bino boza ba star yango te po bino bato bobomba nyo bobenga sona ba telefone bo ba star yango te so to bino lotiko tozwa siko vie ayo mutu otala biso tolekisa yango siko liboso ya kamera boye bando kobetela biso nyonso bagafe ya mobali no oyo asalaka oyo na ndako bolingo nyonso ezala na baproblème opitasu mosusu bazala na bafandaka na mobali me mobali anyokoli ye na bambanda azwaka basi azwi atiki mais soki bino oya kobeta yango sikoyo boye biso to tosani toyina mobali na yo mais lokola yo moko deya boyokana bobongisa boza neka na kati ya ndako bowana bolingo mais yo lingo oyeba kaka makambo ya moninga lokola za star fa panza aloba nyonso losoka alekaki libumu na 10h fa oya na tele bamelomani na nga ndenge eza bo libumu ederange nga na 12h nakotaki kutwala so nasalaki damiki tala simi na mwa loboko elembi so nasalaki damiki acha twalianga ndo matota so nasalaki damiki nalobi ke neza bale na dena nasali damiki na badia vimbova ya na sensité na pesi bambote na bongali bongongo Douglas Enimi Koko Richo motema ya Bobeti Pemba Tambu Fanny Kazadi Mosa Mbiji bambote na bino to dadibola en tout cas botika ba artiste ba fanda calme malgré tout to lingara to ba fier ba artiste mais to ba ngoti na sukate mutu ne so to lingara nete ba contrôler même inga moko so on dit ko landela nga bimi boye bando landela ndo contrôler nga na mono ndo to mi ka jaloux nanga o landela nga no contrôler nga ni o contrôler nga ni sika mobali nanga contrôler nga sika mobali wana mwasi na ya contrôler yo contrôler nani batio wana te donc merci félicitations à Fally Ipupa bandule ndenge lekaki to okipe showbiz ezali concernant ba concert bandule ebele héritier wata showbiz dimanche le 16 il y a $100 c'est invitation ayebisi batune tout balakisaka balingaka ya partir osomba babillet Quadra Corps Apache dimanche le 16 mai il y a ce qu'on a village chez Temba ville héroïne dans ma showbiz village chez Temba même jour dimanche ouais des affaires à faire héritier n'a fait un quadra donc sous qu'on a affaire à faire jusqu'au le 15 on a aigle ma papou il y a ce qu'on a rotana il y a 100 na $50 donc le concert on a batalo il y a 100 $50 il y a 200 50 donc ils ont un concert mobile ils ont un bateau ba mona rala net ba public chinois ba chaer banani bon ba au mouvement na eboule binoté un jour après bandulo ne ba roboule ba beta ba fikine ba beta bandule mo pona grand public chinois ba ngo be ba za satisfait ba consommer pe concert net ya sortie officielle à 10 kawata ba to ba zelango faut ba consommer ngo concert à faire mo beta wana ba to ba zelango concert à aigle goût de lobate ba to ba zelango ba to ba zema ba ya ba kotandu le po eza héroïne mabe mettre il force aux ala wana aujourd'hui Guinée ba force ya mère assise aux ala aujourd'hui fait Chakito Cha aux ala Christian 4 étoiles Montréal il est pas aux ala donc ba tu vas aux ala ndenge ba aux ala ba concert wana après faire le goal là pendant nous les mots boy na ville wana kaka bon place on est na saisir en bien te de la forêt pendant nous les dimanche wana Robert a match na qu'il tira après nous les mais samedi Robert na et pas Robert Bassène na des bonhommes wana za calendrier ya musique ndenge eza na semaine oyo ba concert wana tout ça caméra et rotambola et rozwa ba o basala ki plein pour mona ba image so bo sala impiaka
bato bakotala soko oyini na yo biso tosaka bulo oyina te oyina ndeni obeti misiki so bato baye te baye na bango te siko boyina ndeni bongo o bacha image na nga piaka yo muto ozalaki wana bato baseba bato bomo bayaki yo bazalaki simple so bamonaki bato bayaki te esala eloko te mpo tondimaka nyonso na comprendre te donc bato balingaka balekisaka bolamu fo bandimaka mpe bafaiblesse na biso emonani mpe boye na miso ya bato yango normal namona bato basupporta yango bapoliticien bango mpe bazalaka mwa pendaki abaka pendaki likonda bakangi ye mwa pendani yana na tv aoleka baokende baofilme azotala baotune baquestion répondre mais bamusicien soyo osali bongo ayini ntango otie mikro aboyonga nde tolobanaka te aolinga te en tout cas baconseil na tokotambusa na biso kaka caméra eza bien bilengi tolingi bopesa biso yango wana baconcert nde bobeta wana topesi babonne chance na bato nyonso tu toyebi wata moto na tembe bato na ye mpe baa bato na tembe seke bakolakisa tembe seke dimanche ezala tembe na tembe donc nayebi ekosimba fali ipupa mpe dikapuyo nayebi ekosimba mpo bawarami baza wana batiaka motu na bango poi koto wata mpe donc nayebi ekosimba $100 na babosi oyo wata aza nango eza nango mbongo mokie te vie daye toyebi daye esimba libelo motema apesi kombo king vie king mpe vie king kofi olomide abeta farafa keba vie king ya bikisaka te ya asalaka te naokutana na peti wana aya ndenge moko boye yayaka mobimba wata keba na vie anayaka mobimba yasakanaka te aprepakaka mpena ndule ko ndule oyo bena kobeta na ndenge danse nayebi mpe wata moto na tembe nayebi mpe kofi olomide alingaka ye mingi en tout cas akobeta eoleka nango bien wana baza bana na ye baa bapeti en tout cas tosepelaki tozokonsome kaka banzembo bamelomani bazokonsome bayebi fali mpe batokosi bazokonsome papa chéri jibe mpiana tobenga yo ndenge nini papa mpo yoka banzembo wana ya kitoko wana biso oza na besoin nzembo wana olela papa wemba biso tolobela bal de match akoyembela papa wemba wana eza nanu le côté wana eza kaloka mutu moko okomeli mutu kaka na testo ya mécondoléance ya nango normalité akoyemba biso oza biso bal de match ebima toyoka banzembo wana ya kitoko blancheur musaka ayokisaka biso oyo ayembelaka biso papa chéri tobenga yo ndenge nini papa tie ekoma lokolo eza sultani tofukama tebi bal de match ezobima tuka papa chéri alobaki wana eleka ambiance alobaki azoprépare biloko abie kala te ntango akobwaka na elanga po kala te abimisa na yango bino moboyi papa chéri na mongongo ne wana ya baangelu ya baange adorable akodore biso bamelomane na bafanatike na ye nyonso bana bcbg mobima apesi no bambote napesi vie na ngai jesasa koko bambote daito matolo movie juste blaise basilwa papa na jeremi basilwa mwana osoka koti na terrain ata bie ezalaki te ekota yango moko na ndenge mystique bambote na ya tro mama adele mukelenge motema aime hubert mukelenge bambote na adio diogène movie bampusi wana très mystique ya yo yango wana sous le bouangala ya Dorothée Ferre bambote no pe yango wana Philippe Mbafu balobi Claude Mundele mokonzi bambote no atro Orlando Éclairer mutalakisaka nzela l'exception nzela to dusola to kende balobi Jacques Banzo bambote no koto zali Jise Mara wana babi basi héritier mfuki na la crèche papa motema malamu mabele malamu soko loni nguba ebimisa nguba ya mabele kauka te atoloni nguba peso ekauki rien héritier mfuki soko loni masango kobima avec vitamine ndenge bambila kotela babimi. Ouais, merci beaucoup Mbila Rotela. J'ai bien piano, tu as eu un message. À boire un bal de match pour bachan bien ça. Parce qu'on vient à la œuvre, et on monnaie, ils ont répété. À Bongi, ça va bien. Bongo a lancé en haut. Mais tout ce qu'on peut dire à Kinshasa, Batouba Lingigo Tinga Manabilogo fort. Oh, on a pas une présence. Présent pas long, pas problème. Tika Bilalongo na Fatia Kota. Yango pe demande 100 000 euros pour un musulman. Longonia na papa na biso papa Chilombo Tshisekedi Fati béton. Muto a télémisi état de droit. Donc ato yibi 1000 francs na victoire au le can écran.
merci beaucoup. Biso ba mama ya bana to soufaka fort pour na makamba classe ya bana. Nzonga nde mutu asalaka makambo wana eza mpe kaka mutu ye moko mpe ayebi kaka makambo yango ya classe ya bana. En tout cas papa eloko wana koto wana eza eloko ya kotikaka te mpenza aza mutu moko donc soki mpe epesi kaka bilanga yango place eza monene ya kofanda koto bilanga wana ezali asala na ye bilanga mpo ekosala bien. Ouais, merci beaucoup. Ba musulman moko asala longwaki balongoli ye bache mususu ale ekomi siko Ramadan sili siko mutu ofa kumbela kilti ya Ramadan eza oya kotaki sika mais oya kotaki kala aboyi ayene kiri na ye eche désordre leo na Kinshasa batu bakufi babomani la police batumbi ba jeep bakati ba policier ba mitu donc eloko esalami wana tokondi mango jamais eloko moko ya simple ya facile et puis toza na kati ya église mais batu bakomi ko matérialiser makambo prai yango esala ebomisi batu mbila kotela mwa commentaire to désannoncer. En tout cas ba musulman boyokisi nga soni ponga esambelaka nanga mpa na bino te me nandimelaka bino nandimaka un mpo na comportement na bino mpo na fanda na bino trop na comportement na bino mbalge tu makambo oyo makambo mosusu ya mabe ezali na baoyo mosusu basalamaka mabe mais oyo mpena barespecta ya religion na bino azali soki aoteka eloko na ye eza na $20 olobi na ya na $10 oinsiste ezaki client liboso akoyebi biso opesa ntango opesa ye atobimisi $100 musulman olongolaka $10 na ye azosolo na $1 mais na biso bato misusu ozalaka moto akakola ye bongo ntango mosusu $100 okomprendre bamoka ya na mbongo okobi eloko na ngai ekee na $10 te ekee na $15 molo lie lino mpo nini omonde na mbongo mais musulman asala eloko wana te baeglise nyonso te esalaki nango badésordre etikala ye kaka bino dans le rêve de Bokobosali yango en tout cas pour nanga na moni on dirait jeune na bango basali faut ba bandela ngo pour le jour en fait na bango tant de jours ma pambole kitaka et puis esilite ba kesusu ba musulman ba kesusu tina ndagwa mutu wana o alongwaki ba buki ba tumbi donc quand business ba balansaka ba image na tout ba tout ba mona nde phénomène le na Kinshasa moye ezali lelo mais degré massa c'est beti gaz batu bakufi na Kinshasa et ça li pasi ya kosarana te to senga biloko wana e répétera souste congolais faut la bomoko to tindika mboka e kende liboso kwa koza bomoko Fidauzi nde ezaboye bango ba uti na jeune ya 40 jours bokomi jour bo silisi jeune na bino tala ndenge sa taxi kaka boyebi lisolo ya Jésus-Christ to satan mekaki etanga wuta kosisa jeune ya 40 jours 40 nuits bokozwa bokolamuka te baveille bozalaki te bato spiritualité oyo bokomonaki oyo eza momekano ndenge tosali jour asuka to kokweyaka na jour asuka okotoka mai na okotoka mai no banda na esobe ozoya nango otia na kalebasi ya bokomaka liso mpe tandako epasuki siko bando wuta kuna bapasi oyo moni donc nous sommes bosali eloko te ala boyokisi ala soni ala zera kosilika soki ba oyo baza mikontina bino misu baza fo bazongisa bino susu jeune oyo purification ya kosenga bolimbisi parce que lelo nde bango borekote bapamboli na bino oyo bokangi jeune banda 40 jours mais lelo bozwi borate boperdre yango likolo mitema monene eza te biso tosambelaka te bapaye siko bapaye bavivre nde nini emsunga na kofanda moment fille mo ba finga nga mais la sai na suka maîtrise na bi maîtrise wana na oyiba énergie na ye mettons moment na muto na ya linga te na spiritualité ba ko comprendre o eza bo mekano bobo tika ya te ya ateye bo sepeli ate bo sepela ki te me bo lakisi ka bo tiki ya sala ngo mais nzambe ye moko ala ye moko abindenga nga juge ye panga ka ye ba yela bino bo mekano bino bo kimia ngo babi komi kitisa eza nango kiyuma te tamsu bango bobenda nde force na ye mais bamisilima bakimbangiste baproblème ya bapanzana bato ya catholique baeglise de réveil baeglise nyonso tu makambo eyaki ekotaki ebujaki sauf na islam ebujaki te mais ndenge bouge bravo kaka to bana ozela bino boconclure yango merci beaucoup kosambela makasi. Ouais, merci beaucoup de revenir à cette émission fait Chakito na Tokyo bambote na bosanité Orlando Clérer bambote Claude Montana Claude Mundele na Tokyo bambote Popi Mwanga l'État bambote
Zola Kavumu na Japon, Bambote. Abiana boutique, Bambote. Easy Force, Bambote. Allez, check. MBK TV, Moupé Pasika. Tout l'internaute, vous s'abonner à MBK TV.